Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Ai, nakotala nakotala sitango ebominga papa Edo Amani papa. Ngai nalingaka nanga EHP Media e, ngai nalingaka nanga EHP Media, ngai nalinga. Soyez le bienvenu dans votre émission Short News, Short News avec Eki Bumba, hein, awa pena na kati ya EHP Media, EHP Media, votre site oyo tozosenga vraiment bo s'abonner plus rapidement parce que awa nde bozwa ba news na ba découverte ya solo pena. Donc tozoluka, tozosala effort, bino moko bo comprendre yango, hein, Eki Bumba pena azokundolela bino babilongi oyo boyebaka kala mpe baza toujours, bato bamonaka neti baza lisusu te. Awa pena toza na, hein, toza na papa na biso Golf Dikando, Golf Dikando oyo ayebi, mais oyo ayebi te azoyeba tout de suite awa. Bonjour papa. Nde fo loba yango nyonso tuti Golf Dikando, elongi ya feti, elamba nde papa Duki Kambangala, moshingashinga, papa social. Nyonso wana kaka bakombo na Tu ah, kutu esili te, so na bandi ti lobi ti. Ah, vraiment makambo oyo. Donc mpo bodécouvrir vraiment bino moko, hein, bodécouvrir nani ezali Golf Dikando, eza oyo boyebaka mpena na kati ya Tufurai Muzika. Donc Tufurai mpena, Tufurai de retour en force ya kosakana te. Ye moko apesela nanu awa. Papa, boni santé ya mouvement? Toyebi Tufurai ezalaka lisusu te, mais toyoki lisusu oyo Tufurai en forme, eza nini? Bon, lokola bato bayebaka Tufurai, yango bazolekisaka Tufurai liboso, eza mpena nde siko Golf Dikando en forme, mais référence eza Tufurai. Mais après Tufurai, parcours elaki molai, parcours ezalaki molai. Yoyebi kaka bato nyonso babengami te mpo bazala baprésident de la République quoi. Mais bato mosusu mpe, soki ezalaki nzela na yo ya tosaint okimi, yango ezalaka marque ya moto oyo na Bible batindaki aketeya na Ninive, nani? Ah, Jonas. Ah, Jonas. Omoni ata akimaki, mais ti sukasuka nga monaki neti nasundola, mais ndula ezolanda nga kaka. Bon, loko eza boulot na nga, tozongi susu kaka yango. Omoni bato kaka neti Tufurai, mais nde eza Golf Dikando, référence nde eza Tufurai, mpo parcours yaki mwa molai quoi, c'était un peu ça. Sikoyo tozala mwa clair na balandi na biso pena ya EHP Media, hein? Donc ve na biso Papi Mosui, le grand frère propre, bambote na yo place ozali wana. C'est un grand producteur, hein, monsieur Papi Mosui, ami ya Edo Amani Production. Ah, so mpe azoyoka nga Golf Dikando yeyo, Golf Dikando yeyo aye lisusu lokola référence eza wana. Vraiment naosenga bato oyo baza wana na bonne foi mpona kosoutenir, hein? Donc œuvre ya sika e produit ya sika, moto aza ya kala, mais produit eza ya sika quoi. Donc soki osepelisa bango, elobeli na nga to mwa eloko ya ndambu baotala na kopesa wana, bakocomprendre, bakocontacte mpe nga, eza mpe mabe te quoi. Mpo omoni loboko moko esukolaka elongi te. Golf Dikando aza wana humble mwana mosala na bino, donc simple mwana mosala na bino, naza wana kaka mpona apesa bino savoir quoi. Oyebi ke nayebi ke yo ozwi temps mpena na mambo ya ndule oyo. Sikoyo ere moko bato bakóma mpe hésita na masolo oyo, mpo ntango masolo eyalaka na début boye na cadre ya production, omona mpena musicien mpena donc docile, azobeta lisolo bien, banini. Mais ntango ekóma lupembe yawa, omona ekomi motu mpena ye amona oyo boye to telefone na yo ekóma osone mpe kote mosusu. Bayuma. Basala yango bayuma. Bayuma bongo ndeni ozalaki dans le néant, motu moko aye apropulse yo kota asuka neti kaka mato. So otali bongo, bato bazala nano bayuma de naissance. Surtout. Ah, soki okomisi ye, bato bazwaka na 18 heures te. Mais neti nga vraiment boye artiste, nazali kutu susu, nazalaki kutu susu te. Bodo motu moko aye apesa nga coup de pouce, vraiment lobi na baluka ndenge nini, ozo comprendre? Merci beaucoup, merci beaucoup ndeko na biso, vraiment papa na biso Golf Dikando yeyo toza na ye. Tolingi toyeba siko ensemble na bino, kombo mpena ya orchestre eza kombo nini? Parce que obi Tufura eza kaka référence. Kombo ya orchestre eza nini? Mpe actuellement nini déjà osali na orchestre? Bon, ya te neti bato ya Nzambe oyo bazalaka, père akufi, ntango ya change makambo, ocomprendre? So tozolobela Tufurai, bon, eza référence ndenge nalobi, naboyi yango mpe te quoi. Mpo kombo mpe eza te, idée pa kombo eza te. So moto amoni ke mouvement oyo asepela, kobenga yango tout frère, ebengi. Mais mingimingi na ngai, bato bacomprendre mpena Golf Dikando, mpo ata ntango tout frère yango ezalaki Wertos nde komba, Wertos nde moto ebimaki trop quoi. Donc moi, les gens m'appelaient Wertos mpo nazalaki chef de file, nazalaki leader, e bato mosusu bazobenga ngai eyai. Donc eza bavocal oyo nasalaki. Rappeler biso na mwa moke mpo balandi na biso mpena bameka kozonga lisusu na image, mpo bayoka kaka ah, tufurai tufurai yango lisusu nini. Ebele mpe babunga, oyebi, mwa mikolo ebele mpe. Meka na korappeler biso, mpo biso tosololaka na bamusicien nde mingimingi mpena na bankunga nde population bazalaka na mposa bayeba mpe mwa baréférence ya biloko yango akala. Biloko ya kala ezalaki ebele, mais neti oyo mpena ya référence wana makasi olingi obeta wana. Nzela nga naleka, mifiti balandaka ngai. Nzela nga naweka, Wertose, mifiti balandaka nga. Tika nga nabima miziki ya tufura yo. Aye aye mukamba baula, aye aye mina kufa, aye aye mukamba baula, aye aye mina kufa, aye aye dudu yi, aye aye naleli ngai, nakolela yo Wertos, nakolela eza mombala Carle Ewiste na Teriki Mfuta, nakolela ya die ngoyo ja Franco e ami elele, ami elele, bocomprendre. Ah, mais oyebi ke eloko ekamwisa ngai eyaka mpe osola na musicien bo azoyemba yango, mwa misise ezobima wa aforce baaffaire, mais oyebi ozoyemba ngo na douceur moko boye, donc nayebi te. Lisolo moko nasepelaka trop, bajeune frère na nga lokwa basampa ayoka balendako. D'ailleurs omona na nzela nga naleka, ye moto abandi yango. Bango balobaka bango baza 100 indusa, bato bazala trop na ekola king. Soki oyebisa ye mbamba moko bongo, yo nga ntango avanda yemba na te, nabongisi voix rien. Et puis eza te neti omoni bato ya mayele baya biso, ozobeta munduki, kobongisa na yo te, obimisa bapake, mpo soki ofini kaka gâchette, ebare kaka motu ti. Oyo eza ntongo, oyokutanga shenga, oyo eza shenga ti oyokutanga shenga na lambo. Donc ndenge naza boye, je viens de me réveiller, mais mba moko nazobwaka. Ah, mais motu mosusu donc na ba 8 heures oyo Lia na bitabe. Ah, wana kutaka mamba lukuta. Nga ata nguba naliaka, eloko kaka ebaraka ngai, soki na baya yango, nayebi ke na organisme na ngai esimbaka te. Boki yango mpe nabayaka yango te, c'est pour le yuma. Bongo sikoyo babiloko oyo eyalaka, musicien moko boye to motu mpo alobela oyo, fo abaye nano mpena, donc mbenda banini mpo alobela, oseke ye mpe yuma. Te, bango basala bamisala bawumbu ya mambo wana. Nga ata banwa na bayaka yango te, nga aza vrai enquête, ozo rêver nga te. Ti omataka na podium wana mpena noa pe te. Donc nde nalia so obina nga vie, banda kobina mbamo na bandi. Mbala moko. Donc ngai soki omoni ngai, eza bavie bokul, bavie king, okomprendre, bantesa nzitani, ozo comprendre, bato wana, donc bagrand chanteur. Sikoyo bato yango, biso tu badescendance ya Tabulei. Merci beaucoup, chers internautes. Toza vraiment awa na hein, Dikando pena bito mesana na combo, hein, donc avec intervention ya Jean-Marie Lukelo, tomeka otala na bino ensemble clip oyo ya kitoko oyo basaleli biso vraiment na orchestre oyo. Donc soki yo mpo obengi yango tout fura, eza nango mabe te. Tolanda yango, hein, mama na biso BT na Allemagne, tomeka olanda mama na biso GH na London, tolanda ensemble bongo, tozonga tout juste après. Merci. Encore et toujours Golfe de Kando dans Fédéro quoi. Papa na Yoka, mwana ya papa Yoka. Fouraille de retour. Majvel, Lingoma, Eric Losasa, Adrien ya baforme, Ari Papa Boyoka Nga. Natikala likombe vraiment na bolingo. Au sommet, André Kimbuta, le pacificateur, Vital Kamerhe. Soki ozali na matoi, ebongi yo oyokanga. Hélène Kalema, Edi Valuza, Edi Weston, Bola sans doute. Néron Mbungu, Mfumu na Banga Moyo, double brassard. Maître Ntoma Lola, Le Blanc Piana, Masse Colore. Mangasa, Serge Kayembe, une longueur d'avance. Témoin vivant, c'est plateforme. Message, allez-y. Mokonzi Ekwake ya Ndembo, Omer. Didier Yondo, Yoka. Azali na matoi, ebongi oyokanga fedelokwa elisiele. Sparta Baku, PDG. Shabani, Alain Kabakele. Balobelaka ngai na baninga bayo. Pius Mwabilu, Sabotana Fredi Kebano. Espoir bolingo na biso ekosa. René Nkodia, Ematoko, Forêt Bilele, Anise Kiala. Franck Kazadi, Tonton Panzu, Didier Ekabela, bienvenue Sambao, Scola Fifi. Sekla Bababaswe, Ariete Kajinga, Jipe Masampu, Jipe Mfumu, Arthur Nzongo, Mamadou Arisho, Mami Lela RTNC, Ingakati Sayonova, Blanchard Molila, Evala Delamba, Caps, José Nzangu Timothée. Zelanga naleka wertose mafiti balandaka. Anthony Sampaio Kabalenda Mfumu Kimbangu, descendant valable. Zelanga naleka dikanda. Montana Kabumbai, Antimo Antonio, Ichu Vata, Anne-Marie Bonga na Judith. Sijo Kawete, Papi Mboma, Yedone ya Ngumba. Nabanga somo ebale na mosika te, ngai eyo na ye. Tika nga nabima, nga nabima misiki ya tufurai. Lutu Maneno, Willy Kiyoko, Janine Nganda, Monique na Lwanda, Beto Kangama, Kabuskop, Tourakaza, Laurent Sokoko, Charoufa, Général de Fao, Oki. Naluki bato namoni te, balobi balonda mokonzi na paviose anadute. Mwana babokola na nganga, akola na namoni mystique. Victime nga natikali kibibe. Patrice Boyoto Debout, namoni babiju nga nakoyeba. Edi Yeli, papa social. Naluki yo namoni. Carlos Mokonzi ya Ilia, Carlo V, Jean-Dominique Okemba, Alain Akwala, Ahmed Yala na Brazzaville, Willy Etoka, Sidikando, Elambande, Très Suspect Yemba. Nikole Mulanga balanda na bangu balekana na nyango atombola mosapi na ye aloba. Double pistolet. Nyango afungola monoko aloba aleki papa mapasa. Si, Lokole. Wilingoma Jaki Vata ye aye mukamba baula aye ninakufa aye mukamba baula aye ninakufa aye duduyi aye naleli ngai nakolela yo Ertos nakolela eza mobala Karle Wise na Teri Lufidi nakolela Olivier Nzemo nakolela Tuningolu nakolela Batosan nakolela yo Mariam nakolela Erita Kikuta. Le géant. Trefi Futila Matita Jimpakatanga Ilusa Majuda nalelango. Drogue et mes dollars, pas la peine. Romo Babi, Gina, José Wanduka. Fédélope industriel, pas de concurrent. Ndamba, Kwati, Manoka, Asekos. Bwana Womo, Manisha, bakendeki toti bango na coin. Jamul Kanza, Orbrit. Cox, Fido, Pétrole. Sassine, Ale Manosa. José Ndombasi, grand pétrolier, Maître Sam Soule. Ale bataka motelema. Kibomango na Mariano. Bayaka. DJ Ray, DJ Goliath. Ingénieur Guilel Osso, studio Sound M Japon, Peggy Japon, Gade. Harmonie 512. Voilà, touti kotala, bino moko bomoni clip na bino. Vraiment, clip wana bomeka kopena kosavourer yango. Wana eza exclusivité kaka na EHP Media. Donc soki awa te, wapi mosusu? Vraiment, ya osamba eza te, ezalaka kaka awa na EHP Media. Papa, yango bambongo yango nde nini? Obeti clip ya danger, ya kanda boye, banini? Te, cela veut dire ya makasi. Te, nayembi Fede Lokwa te, industriel Fede Lokwa, industriel oyebi kaka Fede Lokwa. Papa, premier jour nakutana mwana mobali wana na banga, ah, tomonaka dollar, mais namona dollar malgré tout apesanga te, eza ya ye. Ta mosusu bato bakanisa si na bongi, mais faut kaka ezalaka baclip ya boye, mpo nayebisaki eloko ya kosala eza kaka asalelanga clip ya malamu. Tala kaka kouta sans impact, moto andima mise boulot nano econvaincraki ye. Yango moni baboulot ya boye esalami. Donc bato ya boye so baza 3 4 5, coup de chapeau quoi. Sikoyo nakomona travail makasi bauti kosala na équipe na yo mobimba, mpena bamusicien banani. Oza au moins na combien de musiciens? Baoza ata 18, eh, mais na kati ya 18 wana, donc na nga na travaillaka na restreint. Ndenge omoni wana 4 bavandi wana, no bango mpena nde bacerveau moteur. Donc ça veut dire na drummer na ngai aza mystique, omoni petit wana te, omoni elere moko, naza na Jiboga, na Clé de Sol, naza na Gautier Basse. Quatre filles. Quatre filles de danger. Donc ye mpena alobisaka basse quoi. Soki olandi kaka balinie ya balofombo te, mpo bango balingaka trop lofombo quoi, génération ya lofombo te oyo. Donc mutu mpena akangi masolo. Est ce que eza na bassiste mosusu oyo mpena na Congo awa mpena aconvaincre koleka mpe Lofombo? Obosani nanu Clay. Il faut naloba na Clay avant nakóma na babassiste wana oyo aleki Lofombo. Pour le moment ate, pour le moment aza te. Ata bango bayebi ke sikoyo eza baligne ya Lofombo nde ezobetama. Toyebaki bavie nguma na promotion ya balofombo, bato bazalaki mwa bene na ye moke, ezalaki badijo bas, mais bafasaki bango, paix à son âme, hein? Paix à son âme. Mais Lofombo déjà efasaki tableau banda Lofombo abima. Moto asalaka neti alanda cachet wana te, eza kaka moto abetaka pa JB. Kombo mpena mwa mobulu. Sunda Bas, eh? Sunda Bas. Sunda Bas, ye moto asala neti azalaka na mwa ligne na ye moko boye, mpo soki nayoki lof, nayokaka petit wana su Sunda Bas quoi. Donc bango mibale moto basalaka neti, à part ça rien. Bato tu bazobeta ata tie makelele, kaka Lofombo, kaka Lofombo aza mystique te, Lofombo. Voilà, tozokende vraiment lezo lezo nde kaka ezalaka. Sikoyo programme ya mouvement eza ndenge nini, mpe bosenga na yo na grand public nyonso eza nini, hein? Tokokutana na producteur, tokokutana na mécène moko, album yango wana tomoni déjà baclip. Est ce que baclip esili? Est ce que promotion ebandi? Est ce que distributeur aza déjà, to nini? Donc babiloko wana nyonso to, est ce que eza déjà réuni? Bumba, mouvement nano esige na ngoto, tufura yango ezalaki ya ngoto. Awa oyo okutanga chez nga, naza na maki, omoni tina na basurvêt quoi. Donc nga nalingaka kotomboka, bana ngenge bayebi ke soda na biso ye abetaka mpena misiki neti vie beaucoup, donc asangisaka ndule na forme. Donc rien à dire quoi, po mosala onga alinga nasangisa yango na kane pipe kovo, eh? Donc Kana pipe kovo yango eza nini? Biso tocomprendre te. Kane pipe kovo na bagan, donc makambo wana tu ata omoni bato baosala yango, nga motu na bandango déjà banda kala, mpo na banda obeta ndule na ngai na makambo wana tu. Bien que lelo makambo oyo eya ofashe, omoni bapetits ya lelo bakoma obeta ndule mosusu na culotte. Bon, vrai kaka eza kaka vrai, mais biso mpenza toyaki na boule oyo ya vie bokulu wana, boule mpena evala. Donc jamais omona ye abeta costume na baperpète. Mais lelo mpe makambo oyo eya, faut tondima yango, mpo eza génération mosusu na bamakambo nango. Ngai na kosenga na bato ya nga nanu bataki baforme, bagermain Ngobila, badida Kese, baclaude Kiala, que sais-je encore, baza ebele, bamasauki, nana na ngoto, nana ngoto. Donc so nana na ngoto, nana na ngoto, baza ebele, baza ebele. Donc bathierry Lufidi, bamavwela Kiku, Ah, bamontana Kabumbai, bashama Sunda, babien aimé, baclaude Ntumba, bayan, banani, bamartini Roko. Donc so nazoloba wana bato ya ngiringiri, bana poto ya ngiringiri ya kanda oyo nazotanga bao mpe nabosani, bacomprendre que tellement. Kobosana Boa Mboma te, aza na Prince. Baboa Mboma, donc bango tu wana, so toke na bani dembo, bamomi na biso ya ngiringiri, donc basere na biso ya ngiringiri baza trop. Donc faut bacomprendre que Golf Dikando ye, soki na mati kota gal, naza na bajean Mambuko Regiare, naza na bamodogo ya Franco Fere Mfuma Mputu, toza na bajina Kauti, toza na Natuna moke, nayebi kotanga mwa bakombo wana, bato pena ya gal ndenge okoti wana. Sikoyo nayoki otangi kombo ya Modogo Fumwa Mputu, ye azonga ne kini te, solaka. Makambo ya grand prêtre, batuna yango te. Grand prêtre mwa wana aza grand prêtre, so tokoti na linie wana, tobebisi makambo. Donc ndenge Fumwa Mputu wana. Seul moto azalaka na mikili akota boloko te, Modogo Dia Franco Fere était de la partie, mama na teti kana. Donc ye mpenza naboyi ocommenter trop, mais vieux oyo petit na yo soda, ami na yo mpe na feste te, Golf Dikando, elongi ya feti kuna na sinia Dikando Ndombasi, ye yo petit na yo guerrier attaquant. Merci beaucoup. Bino moko bolandi vraiment, bino moko boyoki bakombo baadida Kiese, vraiment vieux na biso ya Niangara. Donc tobungi bino te. Boa Mboma Palangana, papa na biso, topesi yo bambote. Elise Bijou Mboma, bana pena ya veni Kasavubu, donc ya osamba eza te. Donc Ronsard Ngwidi, Grave Ngwidi, bana ya Ngoto ya solo, bana ya Lokolenge, donc toyebi bino, bino nyonso tu boza wana. Donc ya Ngoto pena tobungaka te. Elise Bijou Mboma, salon Élégance na Paris, bambote na bino yango wana. Et puis Bumba Belinda Bumba, topesi bino bambote, hein, tobosana te Talibo Talima na kati ya Belgique, topesi bino bambote Ngochima. Bana Ngoto basili te, bagile Vakatanga, bajosé Katanga, bamuke Katanga, bapati wana nyonso tu bana Ngoto te. Baza ebele, nazoyebisa yo. Donc Gilles Vaso, bozoyokanga so bozolanda nga makambo yango oyo. Donc ta mosusu bana omona ngo neti eza pongi, mais boyaki na pongi te, pongi pende esili. Golf Dikando yeyo attaquant, moke kaka makambo yango nde tolobaki. So toke na Bundes, toza na balexi Ngangala, bajenilia baza. Bango nyonso wana, objectif mpena basala nini? Basala nini? Eloko nini oyo eza lokwa défaillance actuellement awa? Eza kocontinue production, kocontinue baclip to distribution ya album to eza nini oyo bango bakoki kosala? Bakombo nyonso tu tozotanga ensemble. Basala oyo basalaka na moto azangi. So moto aleli te, koloba te kasisi baposa kwa moto mosusu akovimba, me banda ntongo aliaki te kwa fo batala nga na libumu. Ocomprendre, loboko moko esukola elongi te. Oyebi ke tokende vrai te, mpo fale tosoli moke, napesi number mpo so napesi. Tozokende ndenge eza wana, tokoti na masolo déjà ndenge yo outi. Bango nanu ke bazwa nga na 089 089 089 63 089 63 089 63 46. Voilà, chers internautes, tozo awa tozozwa sikoyo contact ya ndeko na biso, Golf Dikando aopesa biso contact na ye calmement. 089 63 46 600, 089 63 46 600. Donc wana soki babengi directement, bazwi yo moko. Dikando Golf, bongo moto ana succès te, yoka nti directeur akozala te. Bango bayaka so succès ezali ti, et puis bato tu banda kondima te, ata bamasa ebele ebele bao na contacte te, bayebaki te, me bao na contactaki, bamonaka neti Dikando osala so nini. Soda yaya, mamutu esalama, nasala yango déjà, nabimisisa bato na bapale bayebi. Donc bino tu, nalingi bino tu. Clara de Bruxelles, Edonganga oyebi, Ado Mujangi, nayemba bino epa Shura Mbemba Kolomuntu na Bumbu Kama Mvwama, nayemba bino. Golf Dikando yeyo oyo yanga yango oyo Edonganga Clara, bino na bado Mujangi, boza ebele ebele. So otali na Clara de Bruxelles, bino tu wana bato nayemba, bapepe Tembo, bana Bumbu ya kanda, nayebi ke. Toza na bamessieurs Gabana awa, mais Luki aza na biso awa, mais Kibonge oza kuna. Oyo Golf Dikando, tour na ngai yango oyo. Ata na minute additionnelle, bato faut bacomprendre idéologie ekokwea te. Voilà, donc alobi na biso ata na temps additionnel, donc bobanga te, eloko ekoki kokota nango, goal ekoki kokota mpe ya qualification na ndenge kaka ya mystique ya fourmi. Voilà, tokomi na suka. Vraiment topesi mbote na Dede, hein, Dede, vraiment topesi yo mbote kuna na US. Yoka baotangela biso JP Mansampu. Masampu multimystique, Delige ayaki mpo na bambisi te. Alexi Ngangala mpe azali e, toza na Ntimo Antonio, Di nani ya Limete ya. Voilà, awa tolongola na biso na montage, na souffle déjà moteur kuna. Kombo yango ozwi? Tigana. Voilà, awa tozocontinue, tokomi na suka ya émission na biso. Ndenge ezalaka kaka, me ndeko na biso Golf Dikando aza na mwa deux personnes lisusu alingi atanga wana. Toza koaccorde yo kaka deux personnes, otanga mpena baclé na yo. Ah, bafédéral bazali, batigana mpe bazali, ebana Makala mpe nabosani bino te. Golf Dikando ye aye, Golf Dikando soda na bino. Botala nga na libumu, vraiment botala nga na elongi te. Boyebi ke bokolanda nga na maloba, nazalaka moto ya maloba trop, mpo bino bolingaka nga mpe na maloba, po soki maloba ya su te, bomwa neti nakomobela. Voilà, tokomi na suka vraiment ya émission. Tosepeli mingi bino bato bozwaki temps ya kolanda biso, bozwaki temps ya kolanda biso. En tout cas merci na bino mpona disponibilité na bino. Mais bosabone kaka toujours na site oyo EHP Media e, tokozanga te kosala bino babien ndenge ezalaka kaka na badécouverte oyo. Nasir ntango bomoni mpena Golf Dikando, bobi ah, Ekibumba oke lisusu kozwa moto oyo wapi, motu moko to accorde yo. Ah, Olivier Ntemo, petit na nga Oli Jonkoi wana, so nabosani kongolo bapenake no vio akomi ndoki na Autriche, petit wana na Autriche, soda nazoyebisa yo. Olijo Nkoi, bambote na yo ndenge kaka ezalaka. Merci beaucoup. Tokomi na suka, topesi mbote na bino nyonso tu oyo bozwaki libaku ya kolanda biso. Tozalaki na ndeko na biso Golf Dikando yeyo, alobi na biso Tufurai Muzika is back, Golf Dikando is back, donc en force. Donc toza pena, aza pena, hein, mutu mpe ya papa na biso 12 bal 12 bal oyo pena abeta baswabi. Moko bosana Claude Ntumba wana leka Wertos. Claude Ntumba, tobosani yo te, hein, bana ya ngoto ya solo, badida kiese bowambo mapalangana, papa na biso, bambote na yo yango wana. Voilà, tantine Tekele, topesi yo mbote. Tokomi na suka ensemble, ndenge tolobaka kaka, biso tosukisaka awa. Glory be to God. Montana Pamba Olijonkoi Erilusi. Bakomi déshydraté comme ekwesi ya minisa, suki ya moto etelemi okoluka sekedi. Sujet nange ekomi mokeli na miso ya bato comme lokola moto babeta babwaka, balobaka na le bon samaritain, moto ya pasi. Bongango nasalaka yo touche, safela kumbaka yo na wenze, parela lisala libala, conseiller na ntango ya makambo, papa osangisaka biso kani osalisa balokola ndoki na moto osili kopesa moto na moyo, komi oregretter, osalima mabe, osalima bitoto. Nakumisa, nabetela yo tongo, nabimisa na miso ya bato, lelo komete madula. Sase kitatalo. Nanga komete madula. Sase kitatalo. Bozito ya susi opesi ngai, nani akomemisanga mokumba oyo lokola Simon de Sirene asungaka Jésus Christ na chemin de la croix? Ngai komona Nzambe te. Nazwaka yo natiela okaka bongo, batali nabimisi yo na kini Europe, Schengen, mobimba nakomisi yo. Bato bakompare yo na Karina Termalelebeno, basusu bakompare yo na Laki nzela. Moto nyonso alekaka kolela na ngekode dispose bato lokola ndako ya bibwele. Hey, hey. Salanga plaisir quoi. Ai, nakota nakotala sitango ebominga papa Edo Amani papa. Ngai nalingaka nanga EHP Media. E ngai nalingaka nanga EHP Media. Ngai.